Alobi awa eza masolo ya bato ya mayele, 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na Micro Libre, epai ya Jemima Ibele. Kazalaki producteur apesa mbongo Film ezali, tobanda tournage kala mingi te. Tozela kaka la patron a confirmé, la patron a confirmé kaka. Tournage eleka bien, eleka mpenza super, hein? Demer mia toujours bato bakanisa ko ozojoue, hein? Ah, ok. Honorable pembe na président, toujours élection. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abonga nzela azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda Matériel yango oyo. nzela na yo Yesu. Kale bango yeyo, kale bango yeyo, basala mosala kitoko. Oyo biso tu tolobelaka lobela. Ozala nde kaka ye boye. Nga mwana suka Belvi TV. Ah, mama biso ndenge alingaka ngai, ayebi te, alingaka ngai makasi koleka bino. Ayebisanga, ayebisanga jamais ezongeli mama na bakimuna babino yango boflatter ngai, nakofunda bino. Tout le monde est famille libota. Ah, Caleb tasimbaka image ya Belvi TV. Soki ka film wana, omoni sport yango eza ndenge seke yeyo. Tout le monde est pêche à l'envers, tout le monde est famille libota. Tobosani suki, nabosani. Toboseli, tolobi ya solo. Papa Gipe aza bongo. Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Yambo. Olobi na ngai, natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi, kasi olobi na ngai, mpona bomoi. Mido, ça va? Kososola ete yo nde ozali bomoi. Loleka. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo Bon. eza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus. Bakoka boboya te. Nzela mosusu ezali te. Mais maquillage no kitoko, eh? Maquillage no bien. Tout le monde est famille libota. Demeure bien. Nzela mosusu te nakolanda, obelesi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Oui, papa Guy. Obele yo, la vie, la vérité. Ni vandi bina lokola soda solo. Mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya baorphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini na nga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezanga. te na ntango ya pasi. Ya général te. Nazalaki mpate oyo abungaki. Yebaka yo okota libala eh, na ndako ya général. Ye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. Boma mwasi kilobi yora boteli siko mwasi yango na Cardoso. Éternel est mon berger. Siko abi mwasi asala choix. Siko mwasi ba biso asali choix, olobela oyo te, oyo te, yo osala nanu choix. Akei na ye, mwasi asala ye choix ya Piero, asiki na ye Gesho po azali mobali akangama ye na prison. Oh Jésus. Siko odécouvrir yango kaka na Bellevue TV. Alléluia. Conviction nakoyemba Yesu azali mosungi na nga, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai. Nakabela yoki molenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi ete naza molenge. Alleluia. Abikami te, bango obenge bourgmestre ya Lemba, bamérite yango eh. Mais l'autre osengaka moko kotikela biso nde théâtre te, mpo toaka na posa na yo. Stratégie politique, tout ça, mais voilà, toujours. En tout cas, on a la bienvenue. On a la bienvenue. Ma Bible dit, tu es le chien, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abonga nzela? Demain toyambi oyo na tournage ya première fois ye Yango akovisite biso. Nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaki te. Alleluia. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo. Nyonso tu mpena. Nzela ya solo, bobele yo, la vie, la vérité. Bazelaka baconsommer yango. Mosusu te, se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatelelaka yo, bayokisa masoni te, papa. Omoni bateni elatami, baprésident Elombe balati bateni. Mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso. Ah, mais esala papa bien mpo mwana arespectaka ye. En tout cas, ntango azoya kosala so mosala. Ya bayini banga, c'est avec assurance nakoyemba. Aye okuta mpe na bani milo aza wa nde ya ndai, aza wa décor, azali awa, tala soki esengi. Ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai, natie liboso na yo banzela mibale. Ursile deme yauti kozwe na film kuna yango, babisi eke azela deuxième oyo bakosangisa yesu ye na papa mwasi na moko. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Aye peshanga. Eza te bobele nzela. Mwana papa. Eza dégâts. En tout cas, bana papa baosala papa, baorendre papa fier. Bana oyo batosaka. Nzela mosusu te nakolanda, obelisi nzela na yo, nani alakisa? Demer alobi. Nzela ya solo. Tozaka na Demer ya boyebi ke toyaka biso mibale. La vie, la vérité, le chemin. Équipe ezali. Mosusu te, se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Mpona manière. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin. bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini na nga. Mais mikolo aza kini. Avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola, oye, okiti, okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela. C'est toi le bon berger. David alobi: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Oza mobateli mpate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ezali, nalia, natonda. Ekoti nde baolingo. Oza Nzambe. Kasi obini obi olinga kisi. Alleluia. C'est avec conviction nakoyemba, Yesu azali lisungi na nga, lisungi oyo ezangaka te. Eh bien, na bato bango oyo bakoseka mpe na nde kutu eh. Nakabela yoki bolenge na ngai, yaya ye, yaya ye. Bino tu ezalaki kaka kokrake. Nakabela yoki bolenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi ete naza molongi. Alleluya. Nzela na yo edesevaka te. Male otika idiot te so na mboka mopaya nde. Ah. Esimba te. Ma Bible dit: "Tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité." Nani oyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobimisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na bayebatelelaka, bayokisa masoni te. Papa ya baorphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna. Otombe na degré moko, okwei na faux poule. Bala ezango na poso. Assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Bamamilo biso so kaka kuna babengi ebaki na kochange. Kufa mpe bomoi, kasi olobi na ngai wana tournage. Naye kososola ete yo ozali nzela na yo. Bastar na bino bolingaka mingi. Ezopesa nzela na yo, eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na. Bale ya baka change na atiki makambo bembisi wana. Alleluia. Milo Loleka. Mimi, omona décor. D'accord. Omona bien. Amona ekala. Nga aza numero na peso. Obelisi nzela na yo. Nalakisa nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Nga nosimba ngai nde nosimba oje toujours ndenge osimba babilo na nga te. Bayokisama soni te, papa ya borphelin, bana bitike. Moto alekaka bango. Mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na bayini. Ekomaka bien sika ya kolasa. Oza ilonga neni neni ngai. Yesu azali lisungi na ezangaka te na ntango ya Yoza mololo mololo. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola. Biso toabaye bakendaki. Ya ba bokutanisi mbebele. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oza mobateli mpate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu, nalia, natonda, natondisama na esengo. Oza Nzambe na ngai. Oh Jésus. Ese batableau mpe ezalaki mwa Ezalaki important, Geti toyaki na ye. Na Geti. Geti baotuna. Ngodia kanzi kunyokwama. Me nga mpe luka totourne tournage ne moko boye, natournaka batableau ndambo, sikoyo etikalaki batableau misusu 2 semaines omba jeudi lifaki tosala. Abenga mpe te, eloko te, esenga azala mpe laïcité na ye te, so ase rétablir ou pas, nga mpe nabenga nga tourna soki 3 ou 4 boye na Chérubin ti sikoyo. Eba tournage yango ezalaka elengi so bando prépare yango. Nga mpe na moto obanda fana bana tourne malere nabotama le 28 juillet, naosala pene eloko moko ya classe mpena. Ya école te, mais ya classe. Eh, tala so. Soso. Ye kuna soso. Eh. Nakanga so mpo ani mo baerreur ezala so koloba na mosika kuna po. Tu es la vie, tu es la vérité. Nani oyo alanda yo abunga? Wana oyebi moto alakisi nga makambo so so nazwi kaka boye nakotisi na yeba ete ezwi kaka mare atali neti mare ye mare alandelaka na message, omoni eloko nalobaki na yo. Kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te kolanda, bobelisi nzela na yo. Ata boye next level. Nalakisaka nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatelelaka yo, bayokisama soni te. Mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna ya bayini banga. Assurance na koyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai, tia liboso na yo banzela mibale. Elobi na ngai, mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus. Nzela mosusu eza te. Mami obanda simba kala. 22 ans. Nga nazali na mwana te, nazali na classe. Nga sisi classe na IEC na 2000. Eh? 2000 lelo c'est combien c'est combien? 23. Daddy. Bonjour. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Baye batalelaka yo, bayokisama soni te. Papa ya b'orphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini na nga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Loleka tala. Oh wow. Nano esili te. Kaka lelo babi ozwi mwasa présent. Osepela dio nyombale. Avec mon formateur, mon papouche, mon mentor, mon Ozala fier na ye. David alobi l'Éternel. Oza mobateli, amemaka ngai esika matiti ya mobesu. Oza Nzambe, oh Jésus, alléluia. Taka papa joue apa pamba te. C'est avec conviction nakoyemba, Yesu azali. Sabi mwa mwasi yango ye azosimba mitu mpona bacomédie esalo bien. Osimba kaka mama Milo boye, aza motu moko bandaki kotala ye na mosika, sikoyo lelo ozomaki ye. Mais bato basepela na mosala na yo, félicitation. Nakabela yoki bolenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi ete naza molongi, alleluya. Nzela na yo edesevaka te. Moto aolia lipa ebebisa te. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo? Mosala ekazalaki. Azali te. Yango ngai nalobi nakolanda. Mimi ezali tobanda tournage kala mingi te, tozela kaka la patron a confirmé, la patron a confirmé kaka. Ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te kolanda. Tournage eleka bien, eleka mpenza super, hein? Nani alakisanga nzela ya solo? Obele yo, la vie, la vérité. Demeure bien toujours, bato bakanisa ko ozojoue, hein? Ah ok. Bayokisama soni te, papa ya b'orphelin, bana bitike. Honorable pembe na président toujours, elle est sûre. Alongolanga na maboko ya bayini. Assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka Kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.